tonton na ngai mobala azofiaki ya tonti na ngai asalaki accident na mutuka anokende hôpital bazwi bayele ala secrétaire babakuna kolora ya nini bazwi bakangi yango basali examen te baboyi balatie bilamba babe biso batondima bazwa biso charge ebembe toboyi na biso toboyi aza na mwasi na bana bazwa na mwasi na bana bateste bango aza na nga te bazopasa biso makasi mutamela lisusu ekomika korona lokuta bazokosa bakomokosa bato ekomi lokuta aza maladi allez, va filmer. Le cas na cinquantenaire famille moko ezobimisa ebembe après moto asalaki accident mais bato bazo-interroge bakomi kodésinfecte cercueil balobi ke moto wana akufi na corona donc eza nango corona te mais moto asalaki nde accident awa ekomi kaka so moto akufi accident yango wana naolakisa bino image oyo bazo-désinfecte cercueil mais famille mpe yango ezoloba est-ce que azali kobela mama ndeko na bino akufi azalaki accident bongo siko ndeni tomoni bazo désinfecte cercueil na ye basali examen nde bayisi bino est-ce balakisi bino résultat awa toza na hôpital oni okoyebisa badiaspora nini mpo makambo ezoleka